Dimanche, bon dimanche, bon dimanche, bon dimanche à tout le monde. Mesdames, messieurs, bonjour, bienvenue chez nous. Vérité News Télévision. Il est de coutume de vous tenir compagnie pendant 30 à 45 minutes. Je suis Dekaré Bachia, monsieur le journaliste Mobali Sango, l'homme de Boya et Makamboeza. Grande ma joie de vous retrouver encore une fois de plus devant vos télévisions, tablettes et tout dépend du format où vous nous recevez chez vous, dans vos salons de coiffure, dans vos salons. Ça dépend l'endroit à un autre. Je suis sûr et certain d'autres personnes, bauti ba église, bakozonga ndako, bana nzela, to pe baza en famille, to pe baza par-ci par-là. Vous me suivez à la maison, vous me suivez entre amis, on vous dit bon après-midi. Vous me suivez en amoureux, on vous souhaite un bon appétit, quoi. Si vous mangez, on vous dit bon appétit. Si vous avez terminé de manger, on dit bonne digestion. Si vous êtes en intimité, on vous dit, comment on peut dire, je sais pas, on dit quoi? Qu'est-ce qu'on souhaite? Qu'est-ce qu'on dit? Je sais pas trop, donc je vous dis un grand, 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 grand merci. Bienvenue chez nous, Vérité News à télévision. Mesdames, messieurs, je vous dis un grand, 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 grand merci. C'est toujours plaisir, il y aura toujours plaisir, komona bino, kozala na bino, koyokaka kosolola na bino, tant nayaka koloba makambo ya Vérité News officielle, quand je me tiens devant vous et quand je sais que Dekaré Bashia na koloba boye par choc ekomonana, Dekaré Bashia na koloba boye kingo mwambe ekomonana, Dekaré na koloba boye elongi boule ekobima na TV. Garçon elongi boule boye boya ye makambo. Je vous dis un grand, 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 grand merci. Bienvenue, merci beaucoup balinga biso, merci à tous nos abonnés. Vous êtes plus de 8000 personnes en train de nous regarder en ce moment. Merci pour tout. Merci pour tout. Je dis, je suis toujours redevable face à vous. Je peux jamais ignorer les efforts. Il y a ba abonnés dans la version officielle. Tu place de où tu as histoire. Tona batémoignage, touta na ba 0 abonné, lo tokóma na 1K, tokóma na 2K, tokóma na 8K, lobi tokokóma na 10K, lobi tokokóma na 20K, 30K, 50, pourquoi pas 100K? Donc to place touta na place tokokende, c'est grâce à bino baboni bopesa biso confiance, bolinga mambo toloba nde tolobaka, bolinga nde tosala émission, bolinga baanalyse na biso, bolinga oyo toproposaka bino, yamo tokotisa mpe mwa bacuisine, yamo tokotisaka mpe mwa bapolitique mpe mpo tokokota mpe politique, mpo tokokende maponami eza mpenza na mbula oyo tokokota mpe politique. Faut toyeba mpe bato ya politique na émission, faut tosala mpe baanalyse ya politique, pourquoi pas? Motongo mpe yamo esalaka nango te, toloba mpe mama bapolitique, mama mboka, mama mboka. Tokomona élection nde tokomonela boye, bakonzi ya mboka nde badéputé bakomi ebele, tokovote nani? Nafuna a topesa nani makambo? Nafuna a na député akotanga nkombo te, napesa nani? Tosoutenir nani na Funa? Parce que na Funa eza likambo ya mabele esambwema na Funa oyo mabe ezali. Donc badéputé baza ebele, donc tokoluka moto akopesa chance, mais tokotalatala, tokota moto akocontacte biso, moto akobenga biso baka Dekaré yaka, tobandi totie monene mama biso, totia ye na nsima, totie numero nde tokovote ye. Donc avant totia na numéro, avant totia kombo, il faut tosolola ya pour parler, n'est-ce pas? N'est-ce pas? Baba kotala bayebi ke Dekaré Bashia nanga mpenza na programme te, tokosolola mpenza kaka kitoko, tokoka mpe terrain d'entente kitoko, bakomona bapropagande. À chaque descente tokokende, tokolakisa bato ndenge okosala baaction, ndenge okosala makambo mpo na Funa oyo. Ifo toluka motu moko tokopesa makambo na Funa. Na Funa tokopesa makambo epai nani? Kombo nani ekotangama awa? Moto ya liboso, leki na ngai Janeli Ngingi. Kombo nani tokopesa makambo wana Funa? Tokopesa nani? Donc tokosala, tokojumeler, ekosala vrai vrai. Merci beaucoup kotala biso, merci beaucoup. Bon dimanche à vous, bon dimanche à tout le monde, bon week, bon dimanche à ma famille, bon dimanche na ba abakuka tout ya Sila Bisalu. Sila e moyo, Bisalu e moyo, nakobanga eloko te, Sila Bisalu azali, nakobanga eloko te, Sila Bisalu azali. Toke eh, ye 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 ye, Bisalu e moyo, Sila e moyo, nakobanga eloko te, Sila Bisalu azali. Toke ye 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 ye. Donc voilà, bon dimanche ba tout ya Sila Bisalu bakotala biso. Merci na bawarrior ya Fally Ipupa, merci na bagaulois na bagauloise ya Ferre Gola, merci na baspiritas ya Héritier Watanabe, merci na bachinois, la Chine de Karine Mokonzi. Un grand merci à tout batalaka biso awa na Vérité News ya télévision. Yaka toujours plaisir mpo tobaka soki toza mpenza face na bino, toka très à l'aise, parce que ndako na ndako ya ndenge yambaka batongo biso. Soki toza awa mpenza, on se retrouve, nous sommes vraiment dans notre assiette, parce que on dit toujours Vérité News officielle. Décarré Baché à la présentation, 1m70 par Choc Kingo Mwambe. Garçon 1m70. Et là, on va pas si parti yo. Je me présente, je me nomme Décarré Bachi ya mobali ya sango. Garçon 1m70, l'homme de Boya et babi l'homme de Boya et makambo eza. Nga Décarré. Oh, nga, nga. Bon dimanche à tout le monde. Voilà. Nos sincères condoléances le plus attristé, ma famille tout baza éprouvé. Bah, être cher, nous sommes de cœur avec vous. Au nom de Vérité News officielle, on vous présente nos sincères condoléances le plus attristé. Nous sommes de cœur vraiment avec vous. Vous tous, être cher, papa, bungisi, maman, nous sommes vraiment de cœur avec vous. Joyeux anniversaire à batutu lelo, que du bonheur, longévité, prospérité soit votre histoire, que vous prospérez à tous égards de la part de D. Karebashia, mobali ya sango. Il faut kofetaka anniversaire parce que ezalaka ngolu. Bato ebele tobotama na bango to basili komona mokolo ya lelo te, mais soki obakisi mokolo moko likolo bakolo mosusu, il faut pesaka Nzambe matondi, il faut mpe ofetaka parce que eza normal, c'est logique, il faut dire merci à Dieu. Donc voilà, merci na Nzambe apesi bino vie, longévité. Naya kondimaki année prochaine mpe susu tokoya mpona tokocélébrer susu anniversaire ya motu tu akotala biso en ce net moment sur Vérité News Télévision. Voilà, quoi encore? Bon dimanche. Vous venez de l'église, vous venez par-ci par-là, je vous souhaite bon dimanche. Peut-être semaine ezalaki chargé, tu avais eu des problèmes na semaine, na mosala, madame a dérangé, bana ba dérangé, na mosala kuna ekite mata. Donc bref, on vous dit bon dimanche. Prenez bien soin de, asseyez-vous, bovanda confortablement na bakiti, tosolola moke, totya likambo na mesa, tobongisa mpo makambo ya kobongisa na mesa ezali. Voilà, laissez-moi vous signaler que Mam Cécile Adisalou séjourne actuellement na Belgique. Pour votre information, style à la Belgique. Hey, likambo monene boye. Donc ala kati ya Belgique, donc bato balingaka Sila Bisalu bake Sila Bisalu, Mams aza en direct ya Bela. Voilà, je disais que Sila Bisalu actuellement aza na Belgique te, aza na Belgique, naloba te. Oh, wana mpoma Sila ala poto oyo aza na Bela, ala poto ya likambo ya passeport, ala poto. Bon séjourne, bon séjour, babakuku tout oyo bayamba mpenza spo tomona bato bakita na bango na bafrance ya ndenge mabe te, sans polémique, vite fait kaka toleka na biso. Bato bakita na bango na bafrance, bato basala baatterrissage na bafrance, na babelgique, mpo eyambelo bayambi Sila Bisalu na France, na Belgique, non, ya pas match, ya pas photo. Yala kutu débat kutu te, de carré te, yakamabuki de carré te, ya likambo kaka ke tomoni baimage, babi les images parlent à ma place. Tomoni plein, balobi débordement, foule a craqué na Belgique, na état, na France. Babi niveau bato babi babakuku bakokoka te, bato so dike tolala kaka awa na Château Rouge, bakoti Champs Élysées, bato bakokoka te. Babi sila te, babi likambo na aura, ya likambo na aura. On se voile pas la face, moto azalaka na aura na ye, motu na moto azalaka na makambo na ye, tozalaka makambo ndenge moko te. Moto ya moto ape na r étoile ya moto ebrilaka, ebrilaka r na ye. À chacun, babi tout le monde a son tour chez les pâtissiers. Moto aza na tour na ye, succès ezalaka tour de rôle. So lelo succès epa na yo te, accepte le oza na succès te, on va comment tokosoutenir yo, mais kofaire croire biso te ke oza makambo te, te tobike makambo esi esila, mpo tokomona baexploit osila asaleli biso na Belgique. Ah non, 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 likambo wana nakoki yango te, c'est trop fort, c'est trop fort. Namoni foule na bala komona video te, natali video bi o video sila, babi o sila nga beka modèle oyo, mais oyo eza débordement, oyo eza débordement. Babi débordement esalami na Belgique, France koloba te. Pourquoi? Parce que bamoni sila, eza likambo ya mafuta, eza likambo ya mafuta. Poto eza nango savon te, poto eza nango bakangi na bango poto te, mais tooloba nde par rapport ke esilaki France na Belgique, aza kuna te. Tolobaki aza, toloba te ke aza te, tolobiki aza, c'est différent. Toza na biso na matanga, toboyi te, mais toloba nde mpe bamakambo ezosalama, fo kolobaka mpe. Babi publier les bienfaits de l'Éternel tout haut. Soki bolamu ya Nzambe eza, faut kopublier. Toza kopublier babienfait ya Éternel parce tomoni likambo, tomoni biso moko na misu, tomoni bahauts faits de l'Éternel. Eloba ya Bible, tomoni mwa mwasi anda banda vie na ye, carrière na ye, aza komata malembe malembe. Boye nabinga kisi te, nazela ngonga na nga. Lelo tomoni na France eyambeli wana. Non, ata bapremière dame bakenda na bango France, mais eyambeli bayambi esila. Balobi embouteillage na Château Rouge, babi Tour Eiffel na se, côté batia eloko, côté batia 360, bato bakokoka te, babi étouffement. Baimage eza na YouTube. Nga bi oh, kozanga bina de carré, je m'intéresse pas à théâtre. Babi nanga aussi là tokendaki Tour Eiffel, j'avais des courses à faire de l'autre côté. Moi, je dis: oh, comment ça? Oui, j'avais des courses à faire de l'autre côté, mais vu que on parle beaucoup d'elle, je me pose la question: qu'est-ce qui se passe? Qui est la fille? Moi, je dis: oh, non, putain. Moi, je dis: oh, qu'est-ce que elle dit? Non, je devais la voir parce que oyebi bato France mpe français kokende ka lokwa mai. Nga mpe kaka nakokotaka na complexe yango mpe. Non, mais wesh, nga mpe wesh, oh non, abi non, m'a dit : « Qu'est-ce qui se passe? Mais oh, pourquoi l'embouteillage comme ça ? » Moi, j'ai des courses à faire. Babi mundele ayebisi ke c'est Sila qui est là-bas. Abi c'est qui d'abord, Sila? Ah, bah, c'est-à-dire, je le vois chez mon cousin à Kinshasa. Des fois, il dit ces choses, il parle de lui, il parle d'elle plutôt. Mais c'est quand nazo kanga français, on parle de non, bref, ah, sinon ça la biso nzoto pasi. Ah. Ah, likambo nene boye. À retenir, Sila na Belgique. Kami te bakuta na Moura, na Bela kuna bana bata Belgique. Bakuta na kuna penza. Na libana mboka ya bapesa na bambote na Belgique. Moi mamsala ya la Belgique, bokutana kuna, ebouge mpenza, ezwa boya ye. Likambo bokoselinga mama, bokosamba ye, bokosamba ye. Balukaka moto ya mwana bato boye te. Likambo bokoseli beka mama, bokosamba ye, bokosamba. Balukaka moto ya mwana bato mpe boye te. À retenir, Sila Bissalou en direct de Belgique, pays européenne. Voilà. Mesdames, Messieurs, on va parler de beaucoup de choses. Laissez-moi dire un grand merci à la biso. Merci à Edouche Kabouikou, trois fois star à la maman. Edouche Kabouikou. Merci beaucoup. Madame Rossia de Paris, un grand merci à toi, madame. J'ai vu le message chez Barési. Merci, madame Rossia de Paris. Merci beaucoup. Un grand merci à Michel Ngando, à côté de la biso de près quelque part. Pourquoi pas penser à Jaspar Kofololo et par contre de prix quelque part. Merci à tout balinga. Merci à la famille ya Kinshasa awa na Congo. Ya Kasavubu, ya Bandal, ya Ngiringiri, ya Matete, ya Lemba, ya Tshangu, ya Oni Britannique. Bato tout balinga version officielle. Batala na Kinshasa awa, topesi bino un grand, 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 grand merci beaucoup. Toza wana. Voilà, à retenir que nous sommes éprouvés. Il y a un moment toza émission Nicolo kala ba tenue ya noir. Tosi kobungisa moko na biso na nkombo ya Flore Makinisi, aza lisusu te. Azalaki mpe youtubeuse lokola biso, anaki kosala kitoko na baréseaux sociaux, mais elle ne peut plus le présenter parce que Nzambe abengi molimo na ye. Donc on dit paix à son âme, Flore Makinisi. Il y a pas encore notre nom batie programme te. Une fois soki programme ebimi, tokoleka mpona kopesa bainformation. Voilà, mesdames, messieurs, aujourd'hui je vais parler de cette chose. Nakoki lobi, mais nakoki bien te. Lobi nazwi matango oyoka nabi ke funa naloba mpo aza dimanche, naloba pa bato nyonso bavandi bakotala. Il faut siko toloba, toexpliquer likambo moko na moko. Mesdames et messieurs, bato bakotala biso bayebi ke tozalaka bajournaliste à la base. La Bible nous dit: demander, c'est pas un péché; voler, c'est un péché. Soki kosenga eza lisumu, Bible enga bateke Matthieu 7 7, senga, bakopesa yo. Soki Bible évoquant na kati ya Bible elobaki il faut kosenga, eza Nzambe moto aloba. Mabe toyiba, mabe tosa topesa image ke toa nango, mais pourtant toa nango mpe te. À retenir, tosangi na vie nde toa boye, tokona entre bazwaka te. Namoni émission mo Sara sali o bajournaliste bazwaka te. Sara, à retenir, kozwa. Soki déjà moto aza mesure, aliaka chaque jour, posa monoko na ye ya déjà kozwa de 1 de 2. Soki déjà mutu avandaka na ndako ye moko, afutela yango ndako, seke mpe azwaka de 3. Soki mutu aza na baresponsabilité na futela bana na ye classe, asokipa na libota na ye, seke azwaka. Alala na libanda te, seke azwaka. Moto aza na bozwi na ye. Ezweli eza ndenge moko te, ezweli na biso eza ndenge moko te, tokozala ndenge moko te. Pour preuve, na bakozwa yango, bobetela biso tolosaka bozwa na bino mpe kaka normal. Bajournaliste, bamendiant, bajournaliste bazalaki kosengasenga elelelele. Non, toza na matanga. Moni matanga, bafungola porte ya monene, feti nde bakangaka porte. Na matanga bafungolaka porte ya monene, c'est symbolique. Va te renseigner, ma chérie. Bafungolaka porte na moto e bafungoli porte wana, il faut bavisiter baya. En plus, batambolaka na matanga, na ndako ya matanga, peut-être maboko pamba te. Kosenga oyo bajournaliste bakendaki kosenga, yango kosenga te ke mpona bato bakabela emo bambongo poche na bango te. Oyo bozofukama pourquoi? Elelele, bamendiant bazanga. Non, yo lokola ozwa, il faut cotisation no ezala différent que les autres. Yo lokola oza nango, yo madame otekaka no biloko, nokendaka Etats-Unis, no na problème ata moko te. Yo oza na niveau oke, c'est bon. Niveau nini yango saka oza nango na YouTube oyo? Yo madame ka na YouTube, yo madame ka na YouTube, bamadame asolo ero bavandi na bandako, batie makolo likolo. Madame asolo ero avandi na ndako, atie makolo likolo, azela 16 h 17 h, akomela shisha na 11 13, akomela shisha na Rotana to amela jus. Nde bamadame. Yo madame na sa mo oza kobaluka, mibeta to oza madame saka wana ozwi te. Soki bato bakendaki kosala video mpona kosenga bato basunga mpona matanga, eza logique te. Motobike bozosenga trop te, il faut tosenga mabe, toyiba mabe, tosala matala na mpo soki baobsèques ya Flore mpe eleki mabe kaka, bino bato ya liboso bajournaliste, bato ya pasi elelelele. Oui, mpo soki tozalaki nango, toka tozala bajet, toka tokema ntanga Flore kuna, tongake basaki ya biloko ekota. Journaliste nini yango akotisi ata saki ya fufu? Nayebi nanga te so bakotisi saki ya fufu to saki ya loso na matanga ya Flore. Nayoki na lisolo te. Saka koyo oza na mbongo, yo oza na niveau bike, yo ozwa ok, c'est boko yo ozwa déjà. Moto azwi, ezalaka na différence te. Moto adébrouillaka ti faut tosentir différence ya moto azanga na moto azwa. Yo lokola ozwa, faki okotisa biloko na ndako ya baflore. Saka yo oza na niveau yo oleki Noela Madinga, ok, c'est bon. Yo madame Noela Madinga ani madame te, mpo bamadame asolo kwa banoela Madinga ero babetaka tolo te. Bozwi na bango, moto ya mbongo abetaka tolo te, abetaka mokongo. Yo lokola oza na mbongo ebele, faki okotisa basaki ya loso na saki ya makali mpa baflore. Saka fi ya relation, fi ya bozwi, obi oyaka YouTube bongo te, YouTube efula. Ok, c'est bon, on n'en disconvient pas, tu as totalement raison. Yaka kotisa basaki ya fufu, kotisa biloko, tia cotisation, beta plafond, mpo na kati ya groupe moto atie plafond ya Grâce Temo, apesi 450 $. Sikoyo yo yaka tiela biso likolo ya Grâce, tiela biso likolo ya Grâce, tiela biso ta 1000, tiela biso debi, tiela biso sale, mpo tondimaki tozwa te. Oyo azwa te, bato batya bacotisation te. Nga mpo nazwi charge ya matanga, soki kozwa yango wana, kozwa ezaki oye esika obike ngai niveau na oh. Est-ce que tu es informé? Bato ozoyamba na baémission, faut bamemelako bainformation. Toza na kati ya groupe, tozopesa cotisation na biso moko, mais lisungi ya libanda ekozala mpe la bienvenue. Tokoboya lisungi ya libanda te. So bato basunga biso, pourquoi toboya? Parce que yo moko oza consciente, oyebi ke nabonga na YouTube. Lokola obonga na YouTube, obonga lokola baémission te. Obonga peut-être na contrat majabu, obonga peut-être na contrat eloko songolo pakala, obonga problème na boye songolo. Donc obonga noka na YouTube na coupe te. Mpo na mona nga émission moto osala, eganisa 100 000 $, namoni na nga te, eza te lokuta luvunu. Ata ntango wana chrétien Fali wana, émission moto osala, ogagna 100 000 $, j'ai jamais vu ça. Donc il faut avoir ozala mwa minimum en respect, respecter mémoire ya Flore oyo elali, respecter ebemba Flore elali, parce que Flore azalaki mpe matata, azalaki mpe mwasi Nzambe, mwasi elombe, abwaka basan, abwaka litamo, abwaka loboko, abwaka makambo tu. Tolo Flore aza sote, Flore atie zolo na se, faut interpeller yo ti balio. Bato mosusu faut interpellaka babino, bobeta batolo, saka kobeta tolo te ya Flore. Bato eske ya yo, bato oya, parce eza nzela ya biso nyonso. Toyeba makambo tokosala. Bajournaliste bakosengasenga tanya mabedi ndumba balalalala. Oh, mpamama aza na pudeur oyo baka toa parent oyo baki oza na bana. Mais franchement, laisse-moi te choquer, tu es sans éducation, parce que comment est-ce que okoza na facilité langage boye? Mpo okoza na facilité langage ya kofinga bato, ke koqualifier bato balalalala, sango balala mposa mpe mwa mwasi ti mwasi nyonso oyo abali nano te, babengaki kaka ndumba. Nango ayebi yango te. Mwasi nyonso oyo abala te, babengaki kaka ndumba te. Mpo mwasi oyo abala, babengaki ndumba te. Oyo nyonso abala te, prédote ya libala te, à retenir, babenga yango telisa na kisasa. Bana Poto, badiaspora, badiasa diaspora, bata nene botai. Soki basaleli mutu prédote na kisasa, tobenga yango telisa. Prédote eza libala te. Fille nyonso oyo abala te, ane kaka ndumba, ane kaka bula bayo, mpo aza na kati ya temps ya recherche, azoluka mobala malonga, mobala avenir, mobala aza responsable, aza mature. Baprésentaka mobali, présenta te. Baluka moto aza na bagage, moto aza azopense avenir. Oh, yo lokola oza ozozwa, yo lokola okoka Flore wana, ayamba mpe na baémission lokola okoka, lokola yo bonga, lokola yo oza na bozwi, yo mpenza, yo madame mpenza wana mpo macarton te, wana bachicon na yo. Sala différence na matanga, sala différence na matanga, osala différence na matanga te. Prouve biso le contraire, lasa biso ke yo mpenza nde madame, yo mpenza ira, yo mpenza fille ya sango. Bouger bacomédie, bachance bakosengasenga oyo kokota ntina bacomédie, tokoma yango nde toshite. Oyo kota ntina bacomédie na kati ya makambo oyo bakosengasenga, kosenga eza propre te, bozwaka te, parce que ngai nazwa oyo ozwa. Otie combien cotisation? Aza journaliste mpe ka lokwa yo, apeka YouTube esika lokwa yo. Yo otie combien? Sara, Sara, otie combien na kaye wana ya Dede azosima na Neige Kimana? Yo otie combien? Otie combien? Mpo makambo osala na mémoire ya moninga mpe eza malamu te, tozosalir mémoire ya moninga. Soki bato bake basali émission, basali message ya ke toza na matanga, bato ya bonne foi, boli bosunga mpe biso kofukama ya Tanya. Où est le problème? So Tanya afukami nde asali nini? Nde esali nini? Mpe nafukami elobi na émission, nde nafukami mpe elobi na émission, nafukami na émission, esalaki nini? Esalaki nini? Esalaki nini? So ofukami na émission nde esali olongoli yo kofukama, esali nini? Yebisanga nayeba nanu. Kofukama ekomi tabou? Kofukama ekomi tabou? Non, totie bacotisation selon bozwi na biso. Tomoki tokomi mpe limité, towana bi te, peut-être tokoza na limite, bango mpe basunga biso mo un main fort na bango wana. Soki mpe main forte na bango wana ekosa mpe biso bien na cotisation, où est le problème? Où est les valises oyo bataki muzeki ndingu cha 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 chau cha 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 chau? Yo oza nango, yo mpe yo obi tanya balalalala oyo yabo, yo balalalala oyo te, yeya, yo balalalala oyo te. Yo oyaka mama, olingani kaka na Diego te, oza mpe na le passé na oti. Donc lokola oza mpe na le passé no, mpe Tanya mpe azali na le passé. Ezalaka kaka, tout le monde a un passé. Moto akala passé rose aza te, tout le monde a un passé. En plus, mpona mpe ozala barelation oyo babima no mpe, faut ozala mpe na makambo, il faut ozala mpe elongi ezwaka teinture mpe makambo, donc makambo to kitoko oyo ya nyonso. Faut ozala ba ex. So na ex eza problème, biso mpoza ba ex na yo eza nango problème, eza logique. Toluka bacotisation, bokenda majabu, bokobapeke majabu e tokufeli papa Roy, papa Roy na mama botala mpe couple papa, couple ya Roy Bondo, so mpe Bondo, papa Bondo, bosunga mpe biso, bokende na majabu ti. Mama Sandra azala na majabu, mama Sandra tokufeli pasteur Mike. Bino bokutana bapasteur maki bwana fasita oswana bango, boyebisi bango kioto matanga, basungi esani. Bamusicien kuta minene ya mboka oyo bakufa, bamusicien basala message mpo baluka audience pa baprésident. Qui connaît pas l'histoire? Matanga bamito, ntango bamusicien bakufa, comédien kutu basengaka. Boso tosenga te. Pourquoi? Soki omoni okoki, obongi no yango, oleki no bato. Yo oza madame, oleki Noela Madinga. Yo oza madame, yo plafond. Ok, yaya, silama na bambongo na yo. Yela la cotisation. Ok, ye mpoza journaliste. Ok, nga mpe na youtubes, nga nazwi kanda na mingi oko bozosengasenga trop. Etikali combien? 3000. Ezo napesi 3000 mbala moko, tokobeta maboko ti to basara mpenza. Oza elombe, fille de chance. Losola azaka so opesa oyoka fille de chance, oyoka fille bon, fille ka pauvre lokola biso nyonso, pauvre fille. Oluka vie na yo, parce que madame asolaka na chaîne YouTube te. Tozongaka wana ya base. Madame asolo mpenza, amataka talon 1 mètre 70, amataka mpe alubute mpenza, bwaka kabelo. Ah, atie plante ya Vietnam Air, akala plateau te, akala YouTube te. Bozokende kosenga Belvi mbongo, boke kosenga Sila. Nani yango asengi Belvi mbongo to nani yango asengi Sila mbongo? Soki Sila kosunga to akopesa cotisation ya matanga, eza mpona bonne foi na ye moko. Tozonga na Belgique. Sila kepa Olga Kabelo, Olga non, Olga Kabelo, bakutana baprésident Anse, babiki bakobe bajournaliste kobana matanga bien. Oui, Flore, mes condoléances. Apesi mes condoléances na ye, apesi mes condoléances. Yo oza nango, obiki etikali calcul ya combien? Okati kaka carton wa mokuse bu 3000, bapesi o na bien. Sila abike ok, mes condoléances, apesi mes condoléances. Banda na Belgique, banda na président Hans Luzolo. Président Hans azwi 129, apesi. So mpe Sila ba opesa mpona matanga ya Flore, epi mabe te, ayeba ye Flore. Ata soki basolola, ata soki batambola te, mais ayebaka ke Flore mwa exista na YouTube. Soki apesi mbongo akotia so, où est le problème? Tooblige bacomédien bapesa biso mbongo te. Message à retenir: tosengi mpe na bacomédien bapesa biso mbongo te. Toza na matanga, so bamoi bakopesa, bapesi. So bamoi bakopesa mpe te, bapesi mpe te. Botika koamele bacomédien na kati ya makambo ezo etali bango te. C'est pas leur problème, c'est notre problème. Biso message ezali na bakonzi ya mboka, biso ezali na message, ezali na bapublic, na bafanatike batalaka biso, et non na bacomédien. So déjà la base, il y a des toa makambo na bacomédien na bajournaliste. Bajournaliste bazala bakanga na bacomédien, bacomédien bazala bakanga na bajournaliste. Qui le sait pas? Soki bahomme politique baa bakanga na bajournaliste, bongo à combien plus fort bacomédien? Soki bacomédien babi basunga matanga, où est le problème? Mabe eza wapi? Ngai na ovanda nde kaka wana place, nga place na ovanda, naza mposa na comprendre mabe eza. Biso bacomédien babi basunga mpo bolatisa Sila bere likambo. Sila asali nini? Boki osenga Sila o te. Sila so apesa na volonté na ye, eza yango. Esenga te baexcite ye, esenga te babondele to basenga te. Soki amoni akoki kopesa, pesi. Soki amoni akopesa mpe te, akopesa nde mpe te, c'est clair. Akoki ata mpe mama bafleur na ndenge na ye. Bato mpe nyonso te bapesa bacotisation mbala moko, non. Bato cotisation yanga eza mbongo ebele nabona nga koki opesa kuna, peut-être ekokoma comme te, ekokoma mpe te. Mbongo na kaka après matanga, so bakundi nga moko kutulu kutu, adresse baflore eyebani, nakoti nasona mama, natuni mama ndenge nini matanga elekaki, ndenge nazali na Kisasa te, nazali na déplacement yango, naye kotala na ndenge na nga mwa moke nabongisaki yango. Mama, osimba na maboko, osunga ata mwana biso. So nazwi susu na oleka, bamisu basala bango mpe bongo. Bamisusu amoni kokaba malamu, kaba na secret na kuku, mokili eyeba te. Barésultat kaka, les résultats fait cesser les contestations. Barésultat kaka nde tomonaki, barésultats qui sont vrais, les conséquences qui sont réelles. Tomona barésultat vrai et non teki tomona kaka ke apesaki, akabaki ye kutu. Non, tant toluka bokonzi ya se, toluka mpe ya likolo. Tosala makambo kaka te mpo mokili emona biso, non. Tosala makambo mpo Nzambe amona biso, mpo oyo akufi lelo eza ye, lobi ekoza nga, lobi ekoza yo. Est ce que après départ na biso toza bapèlerin? Mama Lor ayembaka. Toza bapèlerin, lelo toleka, lobi eza mpundeni. Lobi toleka, ekomi volonté ya mutu. Soki akopesa, gloire à Dieu. Soki akopesa mpe te, gloire à Dieu. Mais tooblige bacomédien te bapesa mbongo. Tokomeli comédien kaye moko te. Sara, oh, silama koyo eloba yango ata neneya. Toza na matanga, bafleur, mama bafleur abungisi mwana mokolo bongo, mwana na fleur d'âge. Peut-être aza mosala, alata super ya mwana ye. Peut-être angaka abinela mwana jour ya libala, angaka amatisa mwana na église, apesa ye boye, parce que Nzambe Nzambe abiki ngonga fleur ekoki, abendi fleur. Ntango mama bato azolela na mwana ye nde momwele bongi, boyele badébat la con, boyele baémission ya batalana kosengeleki. En plus, yoka yo moko na komi yo moko obaki bachance bazosenga mingi. Oh Sara, so tosengi, tose mabe, toyibi, toescroquer ne mbongo, toescroquer mbongo ya motu te. Tosengi ka normal, tosengi ka normal, tosengi na biso ka normal. En plus, tobi te ke tokotisi bango na bapoche na bango, bapesa na makasi. Non, tosengi bango. So bango baopesa, gloire à Dieu, gloire à Dieu. To respecter mémoire ya Flore, to respecter mémoire ya Flore. Saka oyo ozala na bozwi, kataka carton, pesa 5000 $ na matanga, okata carton. Kasi sisaka temba ngo ya mama osenga kwa to retire baémission nyonso osenga. Sala kaka 2000 soki 5000 $ wana matanga, akokati débat. Bon dimanche à tout le monde, batali biso. Merci d'avoir suivi cette émission. Décarré Bachester à la présentation. Restez connectés sur vos officiels. S'il y a des nouveautés, on va venir pour vous parler par rapport à obsèque, il y a Flore Makinisi. Je vous prends congé, je vous retrouve très très prochainement. D'ici là, portez-vous bien et bon ce programme sur nos antennes de Vérité News Télévision. Au revoir. Bon séjour à Dubaï à Naomi Kadima. Naomi Kadima, bon séjour à Dubaï à toi.